sa batouana te mais oza na choix to travailler kaka baluka po ba bomayo obanga ko lia biloko na bango ya le bas est à la poison mon pépé est à la poison et lamba balatisi yo mais ce que ça poison ko lia au kufa le suner ngoti. Alors partagez vidéo, commentez, likez et abonnez-vous. Yaya sur ozo partager ma vidéo, tozo bomba ma vidéo, yeba ki ozo sunga batute. Ndenge ozo zo lobika okuta na mamaze, bango pe basa na droit ya okuta na bonza na abonné et belé. Partagez vidéo na WhatsApp, partagez vidéo na Facebook, partagez vidéo na Instagram, partagez vidéo partout. Nous avons besoin de pambola pour sauver ma bota et belé. Voilà. Na yeli bino bomoni na tie ba fleur misato, na tie biloko 4 pardon, na tie mbila mafuta mbila, na tie makala, na tie coco tolia kanasik, na tie fleur wana lipopi. Lipopi. Donc ba ba yebi lipopi ba fleur e botara mingi na babilanga, na bandunda, na matembele na lokwa épinard te, lipopi botara pe na balabala parce que ça na graine te. Bon, nazo lobela poison oyo mutu alie na oyo ozo se prévenir ozo mi bate la poison olie ato lia ngo sala o mabete. Voilà. Ezali makala na mafuta mbila. Mafuta mbila ya pire bande wanso ba kongole boti ko tekela bande ko na biso biloko mabe. Bo sala pire. Bon, ça on a l'huile, s'il vous plaît. Lou, comme un fout en bila pire. Soki yo mo kokosala, kokosala ma fout en bila. Zwambila, tokisa, tuta, fina, bimisa ma fout en bila yo moko. D'accord? Voilà. Je la ma fout en bila pire. Ozui makala, une bonne quantité à makala. Au crasé en bien comme ma poussière. Au yunguli na muyungulu mama. Récupérer en temps na bol moko boy. Ozui mafuta mbila, ozui luto amunene, une cuillère ya soupe. Ozui une cuillère ya soupe, luto abo, une cuillère ya soupe. Ozui otema, omezele likala, makala, olie, otafuno meli, alozui l'huile de palme, l'huile rouge. On va venir mafuta mbila. Ozui sous une cuillère ya soupe comme ça, omeli. Maman meli sarana bana, le sarana bana yango. Ataba na école na bango ba lié loko mabe o esala ba no mabe et que ça na mabe même ata yo moko travailler ka soki wapi na mboka na biso bakomika ko poisonner ba na biloko ko lia na ba chine na banini ya que ça la o mabe tato lié poison masanga o melisa poison masanga et que ça na o mabe te soko mela o lia ka bongo tous les jours avant obimananda kunayo. Voilà. Sikoy oyo déjà sur lié poison et longwayo o zelangai o lié. Ouais, au lieu déjà poison et couture et que bimiso poison nyon se fande qu'on a kata nzoto. Je l'ai kanasik. Aux une témoro ya kanasik. Au kati yango kati sur pe 3 comme ça. Ya le langa kanasik ata denzete. Ya mi bimbate ba kati nangwana. Le langa kanasik très bien au tafuno tango ozo silisa. Alors l'huile de palme. Aux huiles découilles. So au lieu déjà nino poison olingo bimisa poison ozelinga 2 cuillères ya soupe même ata 3 ozelinga yango ya mafuta mbila ya l'huile de palme ozui o kibuli ya olie coco olie omeli l'huile de palme ya oko sanzo ko bimisa poison ne so même ekota ko na mikuwa même ekota kyo donc fini ya nino ya poison na banzoto abatu. Fini à kubomba bandeko na biso na poison. Donc toko bomba lisute toko lakisa. Alors sikoyo soki yo bombi vidéo pona yo moko etali yo. Ozana mbando na yo na nzambe na likolo. Donc bomba vidéo ka pona yo moko te, partager vidéo, commenter, liker et abonnez-vous. Nazo comprendre te, bozo partager ma vidéo et belé mais bozo tia ba j'aime te. Ya tia j'aime pour sauver mutu moko. J'aime pe et ça la vidéo et ça ni circuler les caméras c'est pour toi baninga. Partage pe les a bien mais eux ils sont très important ba j'aime dominer. So comprendre